Comprendre que édition ya lelo, mardi 5 mai 2015, ekomi nango na suka. Tala biso bien elongi, okocomprendre ke biso toza na esengo makasi mingi ntango toyebaka ke bino bato bopona na bino Lingala Facile, bozalaka ebele mpona kolanda bainformation, mpona koyeba mpe ndenge nini makambo ezali koleka na République démocratique du Congo. Merci mpona confiance mpe fidélité oyo bino bozocontinue kaka kosala na Lingala Facile. Ekipe mobimba ezali koremercier mingi mingi lieutenant Dadi Masevo, le roi du fleuve Congo, mpo ye mpenza azalaka molandi monene ya Lingala Facile. Ekipe mobimba mpe ezosouhaiter lisusu bon anniversaire lelo na balandi minene ya Lingala Facile lokola Sara Kitoko, Arems Atantu, mpe lisusu na Lamari ya Gabati. Na suka, ezosouhaiter bon anniversaire na Nathalie Mumbula Koboy. Nayebi ke kuna na Ntiangu ekoyinda lelo na ndenge ya kosakana te. Me soki bosepeli lelo na panzani. Kasi avant mpe tokuza manisa mvimba-mvimba, betuki na kopesa kaka ba bon anniversaire na yandi mosi Nathalie Mombula Koboy Kilumba Bubu, anyela kofete anniversaire na yandi bika Nzambi anguza sakumu na ngeyo. Nathalie Mombula Koboy, ba champagne nde ba champagne yake nui mabubu yayi, surtout kuna na Simone Plaza avec un partenaire idéologie. Bena otala mbote mbote kimbindi mbizi mbimbi iyibidingi tini mbizi bikidingi fidi mbizi mbimbi adi adi. Où est-ce que vous bite bayombe ya chela bameza bayiki na muso na tuba mbazi? Tuko na page rose ku journal télévisé en Swahili facile. Tuna kusouhaiter joyeux anniversaire kwa Nathalie Mumbuka Cowboy ule kuna fote siku yake ya kuzaliwa leo. En tout cas, tunalomba na Mungu azidi na kumuongezea mingi sana. Bonne fête. Tunawaza kikisha hapa tuende kunywa kakopo kidogo mpaka tu vile tunasemaka, kama ufate Swahili facile unafanya erreur moya ya grave kabisa. Akone pas a demander. Wachunga nitoke. Tapasuka. Joyeux anniversaire, acceptez de bon cœur mes vœux les plus sincères de joie.